Bien-aimés dans le Seigneur, bonsoir ou bonjour, selon l'heure à laquelle vous allez nous suivre sur cette vidéo. Moi, c'est encore Ndekonabino, pasteur Jean-Pierre, na kati na espace oyo tozali kobenga une vie chrétienne de qualité. Na kati na espace oyo une vie chrétienne de qualité. La fois passée, tolobelaki sanctification, to bo santo. Tolobaki ete pona koyeba sanctification ezali nini, esengelaki toyeba nanu sainteté na Nzambe. D'abord tolobaki ete sanctification eza moko na ba biloko oyo ezali kati na paquet na biso. On zamba pesi biso par la grâce, otobengi lobi koto salut. Tolobaki liboso justification. Justification eza lokola ngambo ya biye, pe sanctification ngambo mususu ya biye na kati na eloko moko otobengi salut na biso. Alors, poto yoka likamoni neza sanctification tolobaki ete senge toyeba sainteté na Nzambe. Tango tolobaki ete Nzambe azali mo santo, elingi koloba nini? Elingi koloba ete Nzambe azali séparé du péché. Azali séparé de ce qui est impur, azali séparé de ce qui est mauvais, et azali séparé de ce qui est méchant. Pe tango tozoloba ete Yahweh azali mo santo, elingi pe koloba ete azali incomparable, azali séparé na banzambe mosusu oyo batu bakumisaka na bisika. Yahweh azali séparé na banzambe wana. Sainteté na Nzambe elingi pe koloba ete lokumu na Nzambe bo sant na ye tango emonanaka e memaka batu ete ba respecte ye, ete ba banga ye. Sainteté na Nzambe elingi koloba ete Nzambe aza pur na kati na bonzambe na ye, na kati na nature na ye, na kati na volonté pe misala na ye likambo moko ya mabe ezali te. Yango Bible ezali koloba ete en lui il n'y a ni ombre ni variation. Pe totangaki ba verset ndambu pona kolakisa sainteté ya Nzambe na émission oyo oti koleka. Alors, lokola Nzambe azali mo santu, akoki kondima te ete afanda elongo to azala na bomoko na batu oyo bazali kotambola kati na masumu. C'est-à-dire chaque fois que mutu amonaka bo santu ya Nzambe, mutu abangaka, azwaka panique. Toko kanisa likambo ya Esaïe na Esaïe chapitre 6, obanda verset 1 kino ba verset mususu ezo kitakuna. Esaïe amonaki kembo na Nzambe etondisi temple. Mpe amonaki ba séraphin bazali kopumbwa koloba moko na moko saint, saint, saint et l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Esaïe abangaki. Abi ngai na kufi. Nga mutu ya bibebo mabe. Na fanda kakati na bato ya bibebo mabe. Na moni mo santu na Israël. De ange moko akei wana. Azwi likala ya moto atumbi bibebo ya Esaïe po na kolongola masumu. Alors, Nzambe lokola mo santu, po mutu apusana pene na ye, esengeli mutu azala sanctifié. Yango nde tozali kolobela likambo ya sanctification. Sanctification elingi koloba kotia ezala mutu, ezala ndako, ezala biloko pembeni pona kosalela Nzambe. C'est-à-dire mettre à part, ça peut être des hommes, ça peut être un peuple comme le peuple d'Israël, ça peut être les choses qui sont consacrés à l'usage pour la gloire de l'Éternel. Ou à la sanctification. Alors, na biso ba Kristo
Tango tozali koloba likambo ya sanctification, elingi koloba nini? Elingi koloba ete sanctification na biso ezali nzela o Nzambe alingi ete tokokana na ye. Oyebi Nzambe alobaka ete lokola azali mosanto biso pe tosengeli kozala basanto. Pe Dieu dit que nous devons ressembler à notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Et na processus wana de Nzambe azali ko sanctifier biso. To lobaki ete tango Bible ezali koloba likambo ya sanctification eza na étape misato. Étape ya liboso eza sanctification définitive o bandeko mosusu basali kobenga sanctification de position. Wana tango moto andimeli Yesu Nzambe azali ko communiquer ye sainteté. Elingi koloba nini? Quand Jésus a koufaki na ekulusu, il a porté nos péchés et Dieu a pris la sainteté qui était en Jésus-Christ, il a transféré, nous sommes devenus saints en Jésus-Christ. Ou en sainteté de position. Paul azali koloba na ba ndeko na biso na église ya Corinthe ete ba o nyonso bazali kobelela kombo na Yesu ba oyo babengami saint. Wana ne sainteté définitive to sainteté de position o epesameli biso banso tant ozali kondimela Yesu Masia. Wana ezali pona bato nyonso. Deuxième étape ezali otobengi sainteté progressive ou continuelle. Tango Nzambe a communiqué biso sainteté définitive, sainteté de position, alingi pe biso to sala na molimo mosanto elongo, na liloba na ye elongo, na lisungi na ye moko Nzambe, na lisungi ya Yesu Masia, pona kokoba kobunda etumba ya sainteté. C'est pourquoi la Bible ezali ko recommander biso rechercher la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Alors, ma passage belé dans le Nouveau Testament, ezali ko recommander biso pour na kokoba ko travailler na kat na sanctification. La Bible ezali que c'est lui qui est saint. Parce que c'est lui qui est saint, déjà sanctifié na Yesu Masia, qu'il continue à se sanctifier. Sainteté progressive to continuelle, ezali etumba oto sengeli ko bunda mikolo nyonso, ezali etumba oto rokotika te. Mais na niveau ya sainteté progressive, ba différence ezali na kati na bana na Nzambe. Ezana batu mususu basuba ke musika na sainteté progressive oyo na ba mususu bazana no na ebandeli ba mususu bazana katikati. Ezandenge moko te pona bana nyonso na Nzambe. Mais ezali recommandé pour na bana na Nzambe o basali ko occuper ba fonction ya leadership na kati ya église pour na ko avancer koleka bat mususu na kati na sainteté pour bazali na mokumba ya ko zalanda kisa. Na théologie pratique balobaka ete makambo tozali ko sala ezali koloba mingi ko leka makambo tozali koloba. C'est que nous disons et ce que nous faisons parle plus ce que nous disons. Alors il faut tout ça là, attention, biso batoza na mokumba ya kokamba baninga pe ba o basali déjà na processus oyo esengeli to sala makasi pona kosunga baninga o basali koyala na simu. Alors sanctification étape ya misatu ezali autre benga sanctification complète ou sanctification ultime. Sanctification complète ou ultime ezali sanctification future. Sanctification oyo et au salema nabité mibale. Première étape, il y a sanctification ultime ou future et quand une personne meurt, quand l'esprit de la personne quitte ce monde et quand cet esprit de la personne qui est morte va pour être avec notre Seigneur Jésus-Christ, comme le dit l'apôtre Paul dans Philippiens, chapitre 1er, verset 23, Azali Koloboy. Je suis pressé des deux côtés. J'ai le désir de m'en aller et d'être avec Christ,
ce qui de beaucoup est le meilleur. Pe azali koloba lisusu na Hébreu 12:23 de l'assemblée des premiers nés inscrits dans les cieux, du juge qui est le Dieu de tous, des esprits des justes parvenus à la perfection. Elingi koloba nini? Elingi koloba ete tango mutu azali kokufa, nzoto oyo elali na kati na lilita, esprit na ye ekeye pa nzambe, akomi na première étape ya sanctification complète to ultime. Po ete na tango mutu akufi, moyen asala lisusu mabe ezali te. Pe deuxième étape na yango ekosalema na tango ya résurrection. Deuxième étape ya sanctification complète, ultime ou future, ekosalema na tango na résurrection des morts. Na tango ya résurrection, notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ a délivré biso na nzoto o ya humiliation pour nous donner un corps de gloire. Bien aimé, la manière et la vitesse à laquelle nzoto na biso oyo emi décomposaka pe ebandi kolumba solo sima na liwa ezali kosala pasi pe ezali kosala soni. Yango baninga mosusu balobi na sali mingi pona nzoto, na sali pe na lembi. Nzoto asengi miliki na pesi ye miliki, asengi bilamba na pesi ye bilamba, nzoto asengi pongi na pesi ye pongi. Me lelo nzoto alali, pe nzoto soki alali bongo ezalaka soni, mwa mikolo muke, mwa tango muke, transformation de composition bandi ko salema au solo, et ça fait que bat pasolo faut que ne okundaye abandi ko lumba solo. Les gens cherchent à se débarrasser vite du corps parce que c'est un corps d'humiliation. Selon la Bible, dans Romains chapitre 8 verset 19, 20 à 21, la Bible nous dit ceci. Aussi la création attend-elle avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu, car la création a été soumise à la vanité, non de son gré, mais à cause de celui qui l'y a soumise avec l'espérance, qu'elle aussi sera affranchie de la servitude et de la corruption, pour avoir part à la liberté des enfants de Dieu. Verset 22, nous savons que jusqu'à ce jour, la création tout entière soupire et souffre les douleurs de l'enfantement. Verset 23, ce n'est pas elle seulement, mais nous sommes aussi héritiers. Héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ, si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Amen, amen. Elingi koloba nini? Elingi koloba ete natango oyo, nzoto na biso eza exposé na ba maladie, na ba corruption, na liwa, na kopola. Mais na résurrection, toko kota na sanctification. Sanctification ekosalaka pona molimo na biso te, ekozala pe pona nzoto na biso, ekolata oyo eteni oyo basali kobenga incorruptible. Bien aimé, nazali kozongela makambo na lobaki la fois passée, ete sanctification ezali ko concerner kaka eteni moko ya mutu te. Oyebi tango nzambe asalaki mutu akeli nzoto kouta na mabele, la Bible dit il a soufflé dans ses narines les souffles de vie et l'homme est devenu un être vivant. Mutu azana biteni misato, azana nzoto oyo uti na mabele, azana souffle de vie molimo oyo uti epa na nzambe. Alors tango molimo ekoti kati na nzoto, mutu akomi na bomo écrié âme. Âme, il est devenu un être vivant. Âme est manifestée par les 5 sens. Ezali la vue, l'odorat, ezali l'ouïe, ezali les toucher, ezali ces 5 sens par lesquels l'âme se manifeste. Alors, tango toza koloba likambo ya sanctification, ezali kotala kaka nzoto te, ezali kotala mutu mobimba. Parce que
le corps s'exprime par les appétits. Appétit à kolia, appétit sexuel, appétit à komela, appétit à kosala boinabo. Et parfois le diable attaque l'homme à partir de ses appétits, les appétits de son corps physique. Souvenez-vous, dans la tentation, Adam, c'était d'abord, est-ce que Dieu a dit, vous n'allez pas manger tous les arbres du jardin? Na yes masia ekoloba bongola mabanga oyo ekoma map olia pour satisfaire l'appétit physique oyo ezali kotala makambo akolia. Alors le diable attaque la sainteté, la sanctification ya bana na nzambe na makambo etali ba appétit, na makambo etali ba appétit na oyo etali nzoto. Alors okomona bato mususu bazaloka koloba o ngai nazo contrôler ba appétit na ngai. Namela masanga te, naliaka mingi te, nasalaka kindumba te, nasalaka boy na boy. Mais ils oublient qu'il y a des péchés qui sont liés à l'âme, l'amertume. Koboyo kolimbisa batu, koyoke la batu motema mabe, jalousie, babilo kwa bongo. Ça sont des péchés où ils sont visibles te. Comme tu as koloba na yete, nasalaka masumu te, nakenda na babwate te, boy na boy. Mais nakat na motema na ye, azali na likunya. Azana mtema mabe pona bato wana eza ba péché eza lié na âme. Mais sur le plan spirituel, il y a des péchés liés à l'esprit. O ezali concerner mingi le premier commandement, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Ndenge nzambe na biso azali koloba na biso. Okomona mutu apparemment azana ye bien, mais nakati na molimo c'est un sorcier, c'est un occultiste, un franc-maçon, azana na makambo ebombami. Il dit apparemment que akomisaka nzambe zoka ne zali en relation na monde spirituel maléfique. Utilisation ya monde spirituel maléfique, ba magie, ba nécromancie, ba chiromancie, ba faux prophètes, ba biloko ya bongo ezali constitué masumu sur le plan spirituel. Ata bato bamoni yango te, Nzambe azali komona yango. Alors, wana ezaki maloba na biso na mbala eleki koloba ete sengeli totambola kati na sanctification. Lelo nalingi tolobela likambo moko, tokolobela makambo mibale. Likambo ya avantage ya sanctification, pe likambo ya makambo o to sengeli ko éviter oyo eyaka lokola piège ya satana na processus ya sanctification. Mais avant to kende liboso tika to bondela nzambe, nzambe na nguya, nzambe na nkembo, totondi yo pona tango zali kopesa biso pona kokabola liloba na yo. Tosengi ete molimo mosantu angengisa nzela na biso na nzela na liloba na yo po ete toyeba ostambola na kati na solo na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Alors, likambo ya liboso, avantage ya sanctification. Avantage po na kolobaka likambo ya sanctification te wana na kozala lokola mutoyo azotia électricité, ayebika kotia singa, mais ayebi importance ya électricité te. Alors, tosengeli koyeba lokola bana na nzambe importance ya sanctification, avantage o sanctification ememaka na kati na bomoi na biso. Ya liboso, sanctification esungaka mutu pona komona nzambe. Hébreux chapitre 12 verset 14 ezali koloba ete recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Oyebi to liembaka banzemba, j'ai soif de ta présence. Nalingi na mona yo Yesu, na mona yo mokonzi na ngai. Tozo yemba banzemba oyo. Mais bien aimé, pona komona nzambe esengeli tozala purifié, tozala sanctifié. Na sermon sur la montagne, kolona biso Yesu Masiya azali koloba ete heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Oyebi, tango bana Israël na Moïse balingai komona nzambe. Nzambe ayebisaki bango ete il faut ba mi purifier, il faut ba mi sanctifier, basokola nzoto.
parce que sanctification est concernée par nous autres nabiso et sengeli to yebaya. Alors nalingi koloba ete pona komona nzambe esengeli to tambola na purification, to tambola na sanctification. Yango Bible ezali koloba ete ceux qui ont le cœur pur verront Dieu. Olingo mona nzambe, nzambe asembola loboko, asala na kati na bomoi na yo. Olingi nzambe atelema, bato bamona ete ozana nzambe, tambola na kati na sanctification, okomona nzambe. Likambo mosusu, oyo avantage ya mibale. Bible eza koloba yango na verset totangi, rechercher la paix. Alors, tango moto azali kotambola na kati na sanctification, po sanctification ezali koloba pe lisusu obéissance na mitindo na nzambe. Moto ako koloba tete ako tambola na sanctification soki azali kotosa mitindo na nzambe te. Yesu Masi apesaki exemple ya bato mibale oyo batonga ndako, oyo atonga likolo na mabanga. Tango mbula ebeti mopepe eye, azalaki na kimia ndako na ye ekwei te. Me mosusu atonga ndako na likolo na zelo, ndako kitoko, mbula eye mopepe eye, ndako ekwei, azalaki lisusu na kimia te. Bien aimé, esengeli totelema na kati na maloba na nzambe, wana eya na butu eya na moi. Tango bato mosusu bakopanike biso tokopanike te, po ete totelemi na kati na maloba na nzambe. Oyebi Moïse na mer rouge, azomona Pharaon na armée na ye bazoya, azomona koto mer rouge, me ayebaki maloba na nzambe ete ba Égyptien oyo bokomona bango lisusu te, atelemi na kati na yango abangi te. Bien aimé, soki otamboli na botosi na nzambe na sainteté, okozala mutu na kimia. Kimia ekozala na kati na ndako na yo, kimia ekozala na kati na bomoi na yo. Ata mbonge ye okobatela kimia oyo Molimo Mosantu akopesa yo. Likambo mosusu oyo ezali troisième avantage na biso lokola bana na nzambe, tango tozali kotambola na kati na sainteté, ezali ete tokokoma ba vase d'honneur. Oyebi soki okei na ndako ya mutu, oza na posa komela mai, osengi bopesa ngai mai, bazwi mai kitoko, batieli yo na verre wana eza salite pe eza solo mabe, bapesi eske okomela mai wana, peut-être okomela me okomela ngo na esengo te, okozala ozali kobanga, okorejete mai, eza po mai eza mabe te, me po eloko bapeseli yo mai ezali mabe. Biso ba Kristo toza lokola ba verre, toza lokola ba mikanda oyo nzambe azali kopesela mai na bomo epai na bato mosusu. Toza ba vase. Bible ezoloba ete na kati na ndako na 2 Timothée chapitre 2 verset 20 à 21. Dans une grande maison, il n'y a pas seulement des vases d'or et d'argent, mais il y a aussi des vases de bois et de terre. Les uns sont des vases d'honneur et les autres sont des vases d'un usage vil. Si donc quelqu'un se conserve pur en s'abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur, sanctifié, utile à son maître, propre à toute bonne œuvre. C'est-à-dire, tant que dans la sanctification, tokokoma utile na maboko na nzambe, tokokoma bato na lokumu, nzambe akosalela biso lokola ba vase d'argent ou bien ba vase d'or. Père Jésus-Christ alobi nini na Matthieu chapitre 5 verset 16, que votre lumière luise devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Bien aimé, tango tozali kotambola na kati na sanctification, tokokoma bato otango ba mosusu bazali kotala, bazali kokumisa nzambe, bazali kokumisa nzambe. Témoignage oyo tokopesa mokili ekondima yango po bakomona ete sainteté moko na image na bonzambe ekozala kati na biso. Avantage mosusu ezali ete tokotondisama na Saint-Esprit. Bible elobi ete marcher selon l'esprit
vous n'accomplirez pas les œuvres de la chair. Bien-aimé, soki to tambo isami na molimo mosanto, mbuma na molimo ekomona na nakati na bomo na biso, et le Saint-Esprit va nous utiliser à la capacité maximale ya musala o nzambe bengeli biso. Oyebi Samson azaki na appel munene na kati na bomo na ye, azaki pe na nguya, mais eloko moko Samson atambolaki na sainteté te, na makambo etali basi. Boyebi ndenge akosuka tobola ye misu, akufa na ba Philistin ebele, mais alingaki kozala mutu munene, alingaki koinvite ba biloko wana soki atambolaka na kobanga nzambe. Bien aimé, soki pe tozali kotambola na kati na sainteté, eloko ya cinquième eloko eko yela biso, tokozwa reconnaissance na miso ya batu, pe tokozwa reconnaissance na miso na nzambe. Tanga na 2 Rois chapitre 4 verset 8 à 11, okomona likambo ya Élisée na mwasi ya Sunem. Bible ezoloba ete Élisée azaki koleka na nzela, mwasi wana beti lisolo, komona kaka Élisée ndenge azoleka, alobi ete to invité ya kolia epai na biso. Élisée ake alie, mwasi a observé, amoni ke Élisée azalaki mutu na nzambe, ateya te, asalaki na miracle na ndako wana te, kaka kotambola na kolia elakisaki ete mutu akotambola na kobanga nzambe, aza musali na nzambe. De mwasi aye koloba na mobali na ye, to tongela ye chambre ya likolo na ndako na bango. De basalaki bongo pona Élisée. Ça c'est la reconnaissance et l'élévation. Soki tozali kotambola na kati na sainteté, batu o bakotala biso bako reconnaître yango, pe élévation na nzambe ekoya na nzela na biso. Na lingi kosilisa matei na lelo koloba likambo ya makambo tosengeli kokeba na yango na tango tozali kotambola na kati na sanctification. Likambo ya liboso esengeli totika découragement. Batu mususu akomi compare niveau oya akomi na niveau batu mususu bakomi alobi anga penza moyen na continuer sa te. Kolemba te ndeko eko sala na tango o nzamba ko komisa yo na niveau koleka oba oyo sali kotala liboso. Ne te décourage pas. Likambo ya mibale ezali orgueil. Likambo ya liboso na lobi risque to danger oyo eyelaka batu na kati na processus ya sanctification eza découragement. Likambo ya mibale ezali orgueil. Orgueil kotala batu mususu koloba o naza lokola bango te. Ne likambo Yesu Christo mokonzi na biso azaki nango na ba pharisiens. Quand les pharisiens regardaient au publicain, au collecteur d'impôts, bazali koloba o toza lokola bango te, na bondelaka 3 fois par jour, na pesaka 10 ya boy na boy, naza lokola bango te. Pe baye koloba likambo moko esalama na ndako na nzambe. Pharisien na mofuti sipako, pharisien atelemi azobeta to lokolo nzambe naza lokola yete na salaka boy na boy, azo mikumis atala mutu ana pamba. Pe oyebi ba pharisien baza kotelemena na Jésus Christ tango azali kopusana na ndako ya batu oyo bazaki besoin ya parole ya bolimbisi, lokola na ndako ya Zaché, lokola mwasi oyo sopa malasi na makolo na Yesu. Ba pharisien bakoloba azoloba ite asa mwana na nzambe, azotambola. Alors bien aimé, ceux qui ont avancé na niveau ya sanctification ne méprise pas les autres. Ceux qui ont comparer na Jésus-Christ, comme comparer na batute. Ceux qui comparer na Jésus-Christ, tu as encore besoin de quelque chose. Na nos unions sauté, et sengeli okoba na nzela. Na lingi ko sukisa, na koloba ete, tozana ba avantage, tant tozali kotambola na kati na sainteté. Et na bosana ki koloba avantage mosusu, eza ete, Bible soloba ete, la prière du juste a une grande efficacité. Soto lingi ko mona, mabondeli na biso ko sala.
biso komona biyano esengeli totambola na kati na kobanga nzambe. Soko bangi nzambe kokozala lokola Eli avait prié koloba ete mbula ebeta te pendant 3 ans. Mbula ebeta te aye koloba lisusu mbula ebeta bonde mbula ebetaki. Soko olingi komona biyano sainteté sanctification ezali ko accélérer nguya ya nzambe komonisama na kati na bomoi na biso. Tika ete nzambe apambola bino tokomona na mbala ezali koya na komeka lisusu koloba na lingala. Je m'excuse pour la fois passée on alobaki ka na français mais na koloba lisusu na lingala poto yokana na batu nyonso. Nzambe apambola bino na mbala ekoya na kombo na Yesu. Amen.